Paolo Tidul non namoni ye te. Non omona ye te, non omoni Non namoni ye te. Oza poso omona ye. Yeah. Donc yebaka une place okutana okutana na Paolo Tidul. Yeah, je, je voulais je voulais en fait en fait eh, en fait euh, bon en fait euh, en fait du coup ndenge namona. Vraiment là c'était le message à Paolo Tudilu yeah. et ngasengi ke amona le sénateur Paolo Tudilu le sénateur mboka le cavalier solitaire mm. et ngaza na posa na oliko aza na mboka j'espère azwa mwa temps oleka wana po esala ndenge sikoyo évolution ya théâtre na Congo ezokende. Ouais, théâtre en tout cas na profiter pe na pesa lisusu mes condoléances malgré déjà makambo nyonso esi elekaki mhm. nga azalaki te na mboka mhm. tobungisi grand prêtre kokodioko oyo biso nyonso tobanda ovanda bapalais boye totala bango na groupe salongo ye kokodioko akufi atiki bana mhm. e liwa nde bokufeli biso ndeko mwa ya mwasi nazoya na banini na vie kokodioko loineur donc ça veut dire Luanda eza pion mhm. na trouve bandeko na tika kala pion mhm. na kamwe bamisusu bakomi kitoko à l'époque bazala mpena kitoko te mhm. par exemple Igor Kayala Igor oh. Kayala oh. ah, ah oui à l'époque azalaka mpena mwa pion te uh-huh. mais lelo ota Igor omoni ye pion avivre pion donc euh, Luanda ça va ça va ouais. Ouais, mais au moins sikoyo par rapport ya événement, oya un événement na Patrick Beckham, j'espère. eleki ndeni par rapport nde oyaki na mboka po oyaki oui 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 ça semble aller euh, tokomaki et tobeti Atlantico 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 mpona baka ndeti Luanda Atlantico c'était bien passé ça va eleki bien donc euh, totikali na mwa deux spectacles et puis mboka ya mbio kitoko. Ouais, mboka ça va, ça va. Yo nayebi olingaka mbongo mingi. Nalingaka mbongo mingi. Eh? Koko na nga. Koko, non, koko explication bien. Koko na ngai. Bon. Ya lokwa mama leki na nga. Mhm. Abengi mama leki na biso, ayebisi yo abiki. Eh, non, yebisa mama leki ke ba mama leki nyonso bakutana pa mama leki. Nayebisi mama leki, mama leki abiki, eh? Yebisa mama leki kuna ayebisa bamama leki mpo bamama leki nyonso baya nde mama leki abi te bino bokoki epa mama leki kuna te boya biso awa bamama leki bino tobandi awa mpe biso obemeli epa mama leki mama leki asiliki abi te boyebisa mama leki aya awa tokutana awa mama leki asiliki abi te bokepa mama leki bino ya bumbu tolongo mpe mama leki ya bumbu aleba to tokomi te tosolaka me mama leki ya biso abengi abi te bino bosangana kuna nini mama leki ya biso aza awa bino nde mokolo boyela bapapa leki nde tosaka bamama leki baka combien ah Vraiment, c'est l'ambiance, j'espère que. Voilà. Mbote pa mama bis mondele mama présidente ya force tranquille na kati ya Londres mbote pe pai ya Paul Mwamba papa social mbote pe lisusu bozala bio boyambi nga bio eleka bien tomorrow ah, mbote kaka bongo tomorrow ah, botardi botardi Ouais, mama leki nesi mama leki baya eh. Voilà ba dédicace na ngai yango na kati ya Luanda ba base eza ebele mais base BK donc eh, eyambi nga bio BK pa eh, eyambi nga bien nakuta mpe na Tio Gabi osanti mpena ke non ça va Ike Suceso ayaya kitoko Rodman Tuchoki ah, na boma connotation igor kalala tozalaka na ye kayala tozalaka deya na ye aniba efonso yoka bakombo afonso hmm. ah, donc bino botia na portugais hmm. ok micho diambo Ah, diambo ah, ngai ye simao luyeye oyo oh, bakuta moto aloba simao luyeye sheri botudili koki miezi jani lombo ah! bongo omona sikoyo nde igor kayala nga anga abengaka nani eh, eh, kotya kayala na buzoba kwiti na yo te Bon, merci. J'espère qu'à la prochaine numéro.